Bonjour, bonjour, fidèles téléspectateurs de notre émission. La Saïs africaine, votre émission que vous suivez tous les samedis de 12h à 13h sur Olive TV, votre chaîne de référence, votre chaîne d'excellence. Grandement joie d'être là encore une fois de plus cet après-midi pour vous présenter cette émission qui vous met toujours à l'aise. C'est l'émission qui rassemble les gens, c'est l'émission qui apporte la paix dans la communauté, dans nos foyers. C'est l'émission qui apporte la lumière à travers le monde. Cette émission qui est présentée par votre humble serviteur Johnson Keto, le garant de la nation au-dessus de la mêlée, Likolaba conflit, Bagba, Manga Kotela, Mbonga Papier, Makelele Moké, Valère Rebellé et la sœur Nicole Tete Queen, Woman of Power. Power, take five. Woman of Power. Boni Nandaku. Ça va par la grâce de Dieu. Boni Bana. Baza bien. Libota. Baza bien. Kimi Ezali. Eza. Que demande le peuple? Que demande le peuple? Le peuple demande Nicole Tete Queen, Woman of Power. Maman, mbote na yo, mbote lisusu. Mbote papa. Mwana mbunza. Oye lisusu. Mwana mbunza balobi. Mwana mbunza azala wana po. Mwana mbunza azali IVPP. Polele. Mwana mbunza. Boni kolata ba bleu logo la ngai boye. Ngolo ba boni. Eza azarte bon, je sais pas. Nga lati na marque na ngai, po lati na marque na bo ikuta ni makambo nzambe. Boyete kolanda nga na ba bleuté. Pour ceux qui copie na ngai te. Ceux qui na lati ba bleu ezalaka kafu. Lelo tozali na bino toko pesela na yebi que Régie et Bongisela biso Women of Power azali life issue cancela donc titre naye ngai présentateur ya émission oyo naye meye titre mingi tozali ko pesa ye yango azali bongo tozali ko pesa ete mazali bongo life issues cancela bokomona kalate CV na ye ndenge tokoloba yango po moto soka koti na compagnie bakumisaka ye na compagnie wana ke tozwi docteur en droit na ministère ya affaires ya na ministère ya justice il faut bakumisa ye donc biso tozwi mosali ya sika il faut tokumisa ye tolobake azali kosala mosala malamu to azali kosala mosala malamu te mais ye balobi que demande le peuple demande Nicole Tete Queen, Woman of Power. Naebi que Vava Son Kuloli, Lokasa Loga Lampela, yo, na leki na yo, kuna, bozali kuna, kula, binona dado et fofo, Yves, qui papila, bovani na Paris, bino banso va mettre Damas Lukao, bozako landabiso en direct à Paris. Na Angola, papa, moninga, azali landabiso, Alex Mfumunsi, Koli Villa, général Betou Kangama, bino banso en Afrique du Sud, ba dekobose belé kuna, bozali landabiso. Bofongolaka matoi masolango toko tia boato maman Nicole nanga ilelo toko tia boato na ibale to kati sanangambo wana na yebi que demande le peuple demande maman Nicole Tete Queen Woman of Power, une étoile de médias qui est née oui je le confirme qui est née au Royaume-Uni. Maman pesa mamoke si mangala o pesa la communiquer na zanango to mema mosala nkande to mesala memango pour lelo ezali kamba manga danger. Papa to bondela nano puisque koya awa nzamba épargner biso na bambouteillage na banzela to kumbi ala musibiso nzoto makasi eza na grâce na inde to za awa bandeko ba otala biso soki eza grâce à nzambe wana te ndelo to za te donc na nyonso faut to toujours en première position to ça ta prière moko muke kaka poto banda émission na biso eza bongo te mama elobi yo elobi ngai mokonzi elobi mokonzi elobi yo to prier kasi tokumisa nkolo. Merci Seigneur Dieu to tondi to kumisio to élever kombo na yo po etozali papa oya kokai na yo azate nzambe koya kati na liboso esika oyo po ete bandeko na biso batala biso eza azate nzambe yo so yebaki yango dès la fondation du monde. Seigneur to pamboli yo tika ete maloba to koloba ezala bénédiction pour na peuple na onkolo masia papa tika ete nkolo masia yo zo lokumu na nyonso nkolo po ete nkolo biso zali pamba kati na mokili o sans yo papa na ngai toza batu pamba mais yondo saka ke biso bana tozala bato eke mokili mona eke tozali baoya yo to senge ke makila na onkolo masia esopa na kati siko milimo no sotu ya mabe o ya distraction milimo no sotu ya mabe o ya jalousie kolo to bebisi yango to tindela yango
paya au nom de Jésus. To pamboli mukolo esika ya Olive TV, passer nkosi, pambola e Seigneur Jésus, pambola peuple no à travers mokili mobimba, to tiki lo sambo oyo na kombo na Yesu Kristu oyo azali elonga. Amen. Amen. Maman. Le sambo. Oseki avant to bandana émission la biso wana eza obligatoire. Pour lelo oyo ngai na koma women of power bataba mona ngai Nicole tout ça na muto abotanga papa nanga kufa bon esika zali papa tete pe à son âme maman nanga aza na bomoi aza kana Newcastle awa kaka na UK mais aza na Newcastle na pesi mbote maman chérie maman d'amour Marie Limbaya Machi la Palestine yo na Newcastle yo déjà maman bosuka Pauline mbote mingi mama Pauline chérie ya papa langa inoko ogi na pesi bino mbote papa mapasa bidens bozolanda mwana bino eza lokumu mwani botangi singa classe te sikoyo na tiki kotanga musale bandi sikoyo yes et puis famille nanga obosana te Yvette Moïsa mwasa papi mama leki nanga yemso mwana oh elonge kokana ouais Yvette Moïsa c'est ma maman leki ya mama nanga Judith mwasi ya Christian Yeye leki ya mama nangai Anitinda mwasi ya papa bienvenue Poutou mama leki nangai na bandeko ebelawa bongo Lolo Pukuta leki nangai Yvette Amukie mama Rosanne leki nangai Dorcas leki nangai na pesi bino surtout mbote Magali na lingi bino mingi Rosanne Kashama bébé na lingi bino mingi vraiment nzamba pambola bino ma copine Marilou ato bwaksingai nazaka kaya yo nzamba pambola yo nzamba pambola yo na lela o mabe ba bizu na yebi kozolanda ngai Sarlo Carlos lobi na sepelaki ba papa na lingi bino mingi loyi bo sepelisaki ngai na salon Carlos bo sepelisaki ngai et pas ya Carlos Masamba Nono Masolo pièce contre pièce papa moko ya so ya gentil ba salambika moko boye na lia na lipa na kanisa Congo mbala moko ba papa en tout cas boza malamu mingi ba papa baza na besoin o bazwa ba conseil pe ba ko kende kune pa ya na salon ya Carlos Masamba kuna ndi ba conseil pe bien zalaka na moni ba papa nyos ba uti misala ba yena ba teni na bango akomba mama to uti musala place to pe makayango yo to sepela tandambu poto zonga ndako na pesi bino lo sako bino boza number 1 thank you mama wow Gileba force mama Aziza avandi na pembeni na yebi ke ti mobile ovandi na pembeni polanda lelo to yekoloba po tozana masolo ya ba famille masolo ya basi masolo ya mibali bobangate ba mama bobangate le français dit qui aime bien châtie bien oui ba mama ngala lela bino na portable na motema mais moko il faut moi mangenda ceux qui bakamweza otambola mingité to betaki ba papa mangenda bo sepelaki lelo ba mama bobongama po tolela bino po to bongisa balibala na biso tolela bino po ndenge gal ba pele wetumba na ngwaka alobaka toujours vieux toujours na molongo tolela bino po bino banso bolandaka biso à travers le monde boyebi ke émission oyo eyaka na makamba bien ya boania botala kaka. Donc, c'est un hasard, mais je me retrouve avec ma sœur. Elle est en bleu, moi je suis en bleu. Je porte des chaussures qui a la couleur blanche. Elle porte aussi des chaussures avec... Vieux, oh tchekenga partout. Ça va te faire pembe. Maman, maman Anne Mondele, maman Anne Lefranc. Je te salue, je t'aime maman. Donc, yozala wana pona robenda la biso na matoi. Voilà. Grand sœur nanga propre. Oya ki paranga mama Anna Mundele na lelo grave. Maman Sion, Zion Church. Moi sanguya. A linganza mbe na ndenga mukete. Maman nangai. Te. Maman balobi ba papa ba leli mingi. Mais ba papa balobi on dirait au salaki injustice. Na ebisi yo avant to tia boato, avant to bosana, to repesa nanu bon anniversaire. Bon anniversaire, happy birthday to Eliane, la fille cadette de maman
Nicole Tete, Queen Elion, happy birthday to you. May God bless you. May God protect you. All the best. We're supposed to put your picture on the background, but it doesn't work. Don't worry, baby. We're gonna sort it out to my later. baby. No worries. So you are 9. So be blessed. Be covered the blood of Jesus Christ and grow up with wideness and keep it up your studies. We want you to go all the way up to unis. So voilà communiquer la biso. Communiquer monsieur tozali nango eternal glory of God. Invite you today 7th of November to one day, yes. Donc Eternal Glory vous invite aujourd'hui pour assister à une journée de prière. L'adresse, elle est la suivante. Belat Family Church, Belat Crescent, Totten Eve, CR7 8JL. Pour avoir les informations, vous appelez les pasteurs Raphaël Boulou-Kungu au numéro 0740 405 7434. L'heure c'est 17h. Vous prenez le bus 150 et vous descendez 3 arrêts après, juste après, à côté du Tesco de Tonton Yves. Si vous voulez avoir l'adresse, donc adresse à Sika, il y a Eternal Glory of God Church et Komi Wana. Au niveau de l'adresse, Bengangaï, parce que studio, tout ça, un problème, il y a calling message, donc on peut savoir les coordonnées nyonso. Wana pour communiquer la biso. Et aussi, le frère Alain Bonpetit nous informe que il a perdu son beau-père, le papa de sa femme. L'enterrement a lieu aujourd'hui, à l'instant où je vous parle. Mais ici à Londres, le banc de consolation aura lieu ce soir, dès ce soir, à partir de 17h jusqu'à 22h30. L'adresse, elle est la suivante. En anglais, de Denmark Arms, 381 Barking Road et 611LA. Donc, si vous voulez avoir l'adresse Papa Bokilo, il y a Alain, mon petit frère, la mission Alain, mon petit. Papa, il y a moi, Sinaïm, Takufaki, Bazo Kundalelo. Au lieu aux adresses pour participer au Sungabango na Mawana. L'adresse, moi j'ai l'adresse. Appelez-moi après l'émission et vous aurez l'adresse. Maman, papa va le dire, maman vous appelle la bizarre, ma B. Maman est belé, ma famille na bino, vous aurez bébé sango bino moko. Libota na bino, vous aurez bébé sango bino moko. Au kuta na moi si mon susu. Moi si azarana mobali, mais associé na ye, confident na ye, ezali petit frère na ye. Confident na ye, ezali grand frère na ye. Olé confident na ye, ezala mobali na ye. Ba secret anda à partager en plus na grand frère na ye. Moi si mon susu asobi le pango na gisasa sans que mobali ayeba. Est-ce que ils ont bien mal à quitter? Est-ce que le pango on a lobby famille robot la hôtel? Moi si mon susu à voyager à oyebi sa mobilité mais ne connaît ayebi yango. Maman na lingi obeta c'était pour papa bazola dabiso ba papa na yebi que boko sepela lelo boko sepela. Maman nyata na bolimbisanga pour pesanga permission na pesa bébé na ngai na souhaiter happy birthday. Elion, my darling, I love you so much. Happy birthday to you. May God bless you. Mommy love you. Thank you. Papa Marambolobi eza solo. Ba mama ebele ba vanda ki bazo sepela. Lobela papa, lobela bango. Bongo boyena bote. Biso ba mama toza mabe. Na tie biso ba mama na longolité. Na lobi yango na plurière. Soko moni mwasi na kati ndako libala akomi na makambo na ya yemoko akomi na mutu makasi ya yemoko, something is wrong. Na makambo nyonso tu na vie basic ya ona baki na ifeza toujours na liloba ya Nzambe fondation. Vous comprenez? Basi bele bakina na église bozo wela ba poster. Oh, maman Bigudi. Oh, maman intercesseuse. Oh, maman soki diagonese. Oh, nini. Bozo wela ba poste na église ya pamba. Bozo lotaba milimo. Mina banda kuna bino boyebi ko bongsango te.
ba passer à bato bazo mema ngambo côté ya bino butu moi ba jeune ba prière bozo sala mais bozo changer te bozo même ça ba passer na bino ngambo nzoko eza nango bango te bino monde boza na bizalela bino ya mabe ba mame belé on azoloba bozo talanga bolinganga te I don't care ngai Nicole Tete Queen Woman of Power nazoloba ngo na autorité nyo surtout naza reine na botama reine na yebi identité na ngai po Queen auto zakani bosi bomona telema azo discuter na bino onde bozawana na futela bino bandaku na saka bino boye bozonga bamboka libo finga yanga never asa angote avanda na ye na kwena ye soko pesa meeting bateso ba otala ba oyoka na minito bo oyoka nga ato bude na yo zo yoka nga Milene Longa mama na Anel ma copine Milene Longa zo yoka nga wana Queen Woman of Power na zoloba basi ebele bana bisale mabe ba bandoki Bolim sanga ba maman ya bien bazali ya mabepe bazali. Bo confondara te que le passé à mutu bo me mango na le présent. Non, mutu so akoza pe azali ka bizali le mabe ala makamabe a bongo ama. Bo ebiso arabe na Bible te, hein? Tala bo salité arabe azalaka nango. Mais kati na ye azalaki na semence ya Nzambe. Tangu bana Israël bayaki, c'est elle qui avait la révélation. Yako bomba bango, alobi tangu boko zonga na yebi ke Nzambe na bino asalaka, bo kanisa ngai. Mais la femme là, nous avons changé qui est. Aïe ko ba la générale Obed. Jésus a bimi na généalogie na ye. Boye sangani. To confondara te ba le passer à batu na auto so ko vivre na siko. So ozama be. Ba benge loko ne loko na kombo nango. Comment yo mwasi mbali bala, oloba ona ko dokisa mbali na ngai. Na ko belise stroke, na ko belise liboma. Mbali na ndenga za na ko simba mutu na mboko ko tambola na chaise roulante. Obosa ga tata bana na yo bolingo ba forcer rango te soko lingi na ote vandi sa ye OK no sa vi na yo sa mukil na yo mais ko lukate o pesa mutaba tu pasi bo vanda lokwa bozo pretending ezanini ko presume ko pretend ala kola ozo fonder loko moko boeza yango yote mais ozo fonder ngo papa monoka ke no ozalaka na o bien na kata libala na yo ozalaka bien mais ozo kosa te. C'est vrai papa belé bazo nyokoma likamuna na wana kanda nanu yo mama oyo obota na mobali bokabwana oboyi ko pesa tata wana bana na ye yo za nani yo tango yanga na mokilo yanga na bana soki tata wana azaka tata bana wana te yebisa si tata na mobali obota na bangoti po tata bana wana bana na ye Boko tsabana ba victime te makamna bino business a bolingo na bino ya yo na mobile no za yo na ye eza ya bana te comment bana bazobi ma victime na makamususu yo mama ndeko mwasi lelo eza makambo ya mama okoma okotsa bana be esprit ba ina tata na bango mabeto eza mabe o tata na bino haza mabe aza ndoki bongo so aza ndoki ya mabe yo bota kine po anini ozo finga mobali wana za mabe aza mukuse aza muke elong mabe vilain na linga ekutu po anime ozo bota ka bana ba omonoka lobi zemi pa na zemi mama na oka yaza oza zoba azar ezaka te azar ezate oboti ne po lingie monyo kole po anime pesa tatashi asa mwana bana na ye ozo kanga bana po anime ata okangi bana wana po lia mbongo na bango mama te luka musala sala eza poto eyateka mobali fa sala ka te le banza pe lobi so mobali na yo azokoka te pe mwasi okoki koyede ye amen okoki pe koyede mobali na yo amen mama eyatekeke le banza pe lobi ke mobali soki azokoka te mwasi okoki koyede mobali na yo bayedaka mobali oyo aza responsable oyo aza mutu oyo aza nzoto te oya lata pantalon alata jipite mibalo baza ba responsable lokola parfait minzako yes papa Jean Masasa bango wana mobala Jackie baza ba responsable ba o wana ke basi na bango basalaka bazo travailler together
yo mwasi ozana mobali no na kati ya ndako mobali azobundana azolakisa yo nyonso tu bakarte yango wana azolakisa nyonso tu bambongo azopesa yo azolatisa yo asombi mpe lopangu mpo na future ya yo na bana yo sikoyo lokolo yoka no makambo bato libanda oyoki mwana mwasi mobe nasombi lupango na ngai natongi ndako na ngai yo po ningo landa bilanda na malanda ngombi osa pe makambo na secret mobala yeba te non mwasi ya libala est-ce que mwasi ya libala ko voyager sans que moi mobali na ya sa permission sans que mobali na yeba mwasi ya libala non moi akoma ko voyager pour akota na business moko boye akomi ko voyager anyhow. Non, boss, n'importe quand. Comme elle veut. Na kati ya couple les autres dépendent. Couple monsieur les anons va couple à Jackie Rumba. Vous comprenez? Il y a couple moi. Non, les omoni aux amers French. Ah. Yo aux amers French. Bongo. Donc Jackie Rumba ba ngopo ba omoni matin ba bana oze passer ba ya alléluia neti ba bonde la bango awa to bonde la mutu te. Conseil ko kota yo na makasi olingite toko kotisa yango okotala biso pe okobongwana au nom de Jésus. Jésus Christ atera matea msupe anko. Tango abando sa miracle ba olanda esili. Abi bato fona zwa bango ba peti oyo fona zwa bango. Abi na bango nini? Oya lingi ngai alia nzoto na ngambe na makila na babi komi suma kamba boy ya makila na kolia banzoto mwana bendana non masolo lobi mère yo a faim bongo non masolo mobali aziza Guilain ba force mobali aziza non masolo mobali aziza na ebite boni misanga yo muto yebi lobako papa yo sanga ba foti non masolo wana équipage délégation ya Salon Carlos. Boli misanga pardon Maman Elengi. La BBC yo. Boss ko changa ba confusion s'il te plaît. Na BBC yo. Moninga malamu alobi Michel Mboyo, moninga malamu. Donc na média ya basi mwasi moko akoti yango na nko. Na nko po ngai moko garant de la nation na zanaye formation Bokomona à part Olive TV, tozana ba émission na site na biso le www.topafricamagazine.net. Maman a osala ba émission kuna. Toko ningisa. Oya lingaya apesa témoignage na ye na be preuve lekela na vie akoka olobate ngana zawana bobengi boye na pas na biso to l'examen internet on est aux moi ba rebelle moi ba 2h 3h to sali yango bongo maman basi mususu donc basi mususu tango yangi libala elobi nango frère na biso moko alobi frère Antoine na bi tango yangi libala ozaki neti parti état parti unique beaucoup mosala ba fiero lo batela libala conception libala ekufi lelo conception libala ba mama kala ba mama neti ba mama Marie wana bon soko tuniye mama Marie na Newcastle we love you mama donc otuniye conception libala ayena libala mobali na ye akolenzela mona mobali na ye akoponele biloko bien mobali na ye ako solola ote na solola ki na mama wa boti yo na solola ki na ye na bi ongo ngo papa ba sepelaki biso to sepela te na tango ya biso komi Jackie Rumba papa mususu baza ba sepela lokola petit sœur nanga propre Sylvie Tete Gangale moi c'est Patou Gangale maman Godwin Bijou Tete Ereka moi c'est papa Izise oya bota bana kitoko wana ma copine Keren Daniel Leni ba otalangai bango baleki nanga bazwa formation à maman na biso Marie Limbaya balambela mibali na bango selon goût na bango okene musika na répéter Yvette Moïsa alambela toto papi selon goût na ye basi na baza ti lelo na Edmonton na yebi ete asala tabala tembe mutaleke osala tabarati comprendre baza balambela mibali na bango neti biso bambuza tolambela mibali selon goût ya mobali olambela mobali teke yo po alingi fumbwa te yo peseka fumbwa selon goût na non makambo ato koma nango sima o naza koloba eza makambo oyo toza koloba ke mwasi azo voyager sans permission ya mobali na ye et puis na ya koloba ke ba mabala mususu ya mabala ba Jackie Rumba et alaxini Jackie Rumba wana yo mto yebi na mangala te et lokola libala ba yanke otie libaya mobali pa tie libaya donc na kata ndako batimi bale balata ba pantalon ba Jazabel
des femmes Jazabel baso bali ko konza mibali ngaso na ki type moi ça konza ngate ata na mukuse lokole moko na oza mobali na otika ya mobali. Maman, oza moi si, mais je vous signale que namona ki esika maman azo s'entraîner, maman azo beta sac ya boxe. Donc ndé bozo mona maman wala tiboye. So oza maman ya malemba ko poussa na te pour oza ba hypercat à s'entraîner na tête bami na sud kuna. Maman continue. Yango na oloba basi ebele bazali. Oyo ke batosa mibali na bango. Oyo va voyager ezo dépendre na kati ya couple na bino nde bozali. Soki bo bandeli couple na bino na fondation na bino e bandi na ndenge ya Nzambe oyo azo guider bino Nzambe oyo azo tambusa bino boko tambusa couple na bino très bien. Nazolo baba couple belé ezali o bayokanaka mobala nga voyager ebisi mwasi na ye na pesa ko exemple ya papa Roger mobala ya Karine. Na yebisa ko ba couple belé ezali ya bien penza ke o soko vandi baza OK azo voyager azo yebisa mwasi na ye. Yo mto yebisa nga lokola frère nanga Robert Ndoki ya Meso yepe tango voyagaka nanda ko bayebaka eza bongo te bongo bongo siko basi yo bazaka basi akanai seke na libala na bango ba mesana na bango bongo ba vivre libala moko ya concurrence mais na kati ya libala eza nango concurrence te na kati ya libala esengi bolingo puisque bolingo wana limisanga to évoluer quand na libala mabala monsieur comment on dirait compétition on dirait parti à pouvoir en opposition donc donc mobali sera lobby moi il faut contredire encore ce qui moi ça lobby mobali il faut contredire encore obligé faut contredire au lieu à comprendre ah mobali nanga lobby boy c'est quand on a talango ah yim ta visionnaire yim ta na ba boliste ya couple c'est quand on a landa o ya Roland mais moi si elle est là à contredire tout ce que l'homme est en train de proposer libala ningwana suka na mwiza wapi mais wana siko faut ba kota na ba prière ba luka ba précis la tête na ba reza na mama feza mudi ba balakisa bango nde na kobondela basi ya bongo bana basi ya mabondeli te bana bango basi balingi Nzambe te baza basi ba mesana na bango na mabala ya kotakoli ba mabala moko oyo ke eza neti te ba mabala moko ya ngenga ba mabala moko ya Sodome et Gomorrhe ba mabala moko ya na nayebi na te puisque libala oyo eza libalo eza fondé na kati na liloba na Nzambe papa boko tambusa vie na bino na ndenge ya kobanga Nzambe makambu nyonso te bando sala ngona bolingo nyonso omoni dans tout ça il y a pas d'amour bolingo ezate et bato bazo pretending bato bazo kosa na bazo vivre pona batu avai nene loko alingi te mais ao se presane ka bata mokili tika na vanda poso na kabwani mokili kolobala ngai boy mokili kolobala ngai boy oya ko kufa pamba yango zo mona ke ba papa bazo bela stroke awa ebele. Mais langage na bino mama bokomi nango mingi ba mama bokomi ote omonite ba mibali bazama be yango bazo kufa kana ba stroke ba kufa te mibali ba kufa na ba stroke ba eza problème wala te chaque cas eza camoro individuel quand il y a une séparation entre deux personnes qui se sont aimées ezara toujours passé mais on se retrouve na ba cas oyo tango séparation et salami au moment où papa n'a pas été préparé. Souvent, maman. Souvent, biloko avantage etika la repas maman, le papa doit recommencer même pas à 0, na moins 10 pour remonter à 0 et commencer à faire renouveler faire une nouvelle vie. C'est pourquoi ils n'auront pas si pour na papa à cope na ba difficulté wana au moment où ceux qui sont forts il cède. Omoni ba wimba mibali balinga mingi yango moni ke bazaka affecté mingi ozomona yango tolo ba basi malamu bazali OK a changer vie na ye a changer identité na ye lokola ba mami botamba petit sœur moi c'est pasteur mami botamba maman pasteur baza ebele batu OK mitu esalaka batu OK ayebi ke non ayebi loko ni oyazo sala po tolo baka kiti mibali bazama be ma copine titi na bolenge mibali baka mabe te biso pe basi tozama be Stéphanie bakambia ozoyoka ngana stage donc Steph yango wana donc eza bongo mibali bazama be basi pe bazama be Serge Bajama eza bongo to tiaka teke o mibali bazama be te biso pe basi tozama be boko za bobandaki na bino bien mais mobali mso akoya akokana na salité te
aoye na kati ya ndaku akuta cuisine salité akuti salon salité biloko batika yeka wana kopo evandi na oka wana mbeto kande bolamuka ibotike oka salité bongo ndaku salité mais akuta mwasi na téléphone oyebi oyebi laka oya ofele bapesa bino babebisa bino obani na kosola kotonga masono so bata mokili oyebi obosani ke mwasi rôle na ezalo la mukina tongo osukoli na nzoto na yo moko nano osisi kosukola nzoto na yo oke otika bana na wana classe esili okei na kata ndako na yo soko ozala mosala kosala te soko okei mosala te obandi kobongisa ndako na yo soko okei mosala na tongo obongisi ndako na yo na pokwa na tongo okei mosala be ntango outa mosala oye obongisi ndako na yo mais yo oza salité kolamba mpe ya mabe mobali ya bato msusu amesani na salité te soka alobi ekomba problème mobali aza makelele alinga koloba mobali okomba kotonga na mobali na yo basi msusu osoka osomba lopango na kino mobali ayebi te sikoyo intention na yo eza nini? Elle se prépare déjà la divorce. Ozo se prépare déjà la divorce. Parce que mukolo mobali ayoki yango. Ozo sa ali kelemba mobali ayebi te na ndenga secret. Sikoyo intention na eza nini? Yo moko balobi oto saka na kuko moni mwinda mwinda ko bacha yango na sa mesa te. Mwinda bacha yango toujours likola mesa. Likamba to bombi ndenge nini suka suka e ubima nango kaka. Soko moni olingi na mobali te. Olingi pe mwasi te. Boche bakamna mesa. End of story. Et ate ke bomoni sala ba pasi, bo sala ba sembla, bata mokili ba mona bo banga bata mokili. Bolingo yango likamba banga mokili te. Eza yo moko. Sali eza individuel. Et ate ke o polo, Thomas, songolo pakala non, eza bongo te. Et puis ba mama oyo ke mama moko amuté ya mabeki. Yo bomili bala na yo. Oke no bolinga pasteur. Ozusi ko bana o boboti na mobile na yo, ozo pime na mobile na mona bango. Est-ce que pasteur wana okoma tata bana wana? Comment jamais tata bana wana? Ko sangisa bolingo na bana te, bobimisa bana ba victime te. Tata bato azo bela. Bana na ye bana besoin mona tata na bango. Yo ndoki mwasi ozo tala, oke ozo pasteur, na pe pasteur. Ba pasteur ba sacrificateur, ba bana ba so ba toucha te. Maman, elo na nga bakisa. Ndeko mwasi ndeko mobalo zolanda biso. Malobo to loba. Tolobela yote en tant que personne comme le mari, Antoinette, Jeannette, Mado, Mampasi, Mankenda, tozolobela Mankenda te. Tozolobela nde bizaleli ya mabe ezala kati na Mankenda. Ebima au nom de Jésus. Bizaleli ya mabe ezala pa ya Mado. Ebima bizaleli mabe ezala pa ya Antoinette. Bebima na komo na Yesu. Yo moto tolingi yo. Mais bizaleli wana il faut bon moment. Ko biso to zali bato babengaka quatrième pouvoir to yebiko. Il faut biso bato kumbela ka baton. Mokili na biso ya Congo, mokili na biso ya Afrika ya ngele. Et baby po biso bato il fallait to kumba to lakisa nzela, to lakisi nzela na ndenge ya malamu te. Yango to lobi biso nous allons nous faire violence. Violence, mais les allo tous koloba, ezali na kati na yo Mado, ezali na kati na Jean, ezali ta musupe na kati na Johnson, ezali ta musupe na kati na Nicole, mais to milongolite, biso nyonso, il faut to sokola mai tobima mpeto, ba mama Sion, to sokola mai tobima mpeto, mama le mama Anne Mondele, yasisi. Tobi na sens que na sens que ba pasteur, tobi na ko toucher na sens nini. Moi si moko boye omonie anyokola tata bana ye. Moi si moko boye aza impoli afinga tata bana ye. Yo siko musala nzambe omoni mosa bien obala ye wana mais obebise au ministère. Moi c'est impoli déjà ya munoko obebisa ministère bandi me okima. Po bisaleleza bien te. Basi bele afinga siko yo mwasi pena mwasi ozo finga mbano ba bêtise. Neti mwana ya baka mususu tu okotokolo ba na TVA te. Oza impoli oza mal éduqué. Comment on fait un mobile na babiloko bongo? Yeso ka fingi yo bongo yo sepela nango. Salon Carlos balobi baza Rolanda biso en direct na Salon Carlos. Mbote mina ba papa oya bien ba Flavien Mansita. Nono Masolo na Salon Carlos. Kombe vraiment ya bino lo sako ya mwana. Eza bongo na oye sabino. Bozo nyokola ba mibala bato aso bolingi bango te vandisa ye. Balobi ke go to your brother. Zoye lokola brother na yo. Solola na ye yebise ke no papa naza su na feeling na ote na lingi na nga susu te
oyebisi na malembe bokabwani mais ko memela yeba kuluna na kati ndaku te o comme ça mwana mobali apa za famille na ye ape na bandeko na ye ba na besoin na ye so yo lingi na oyete oyebisi ye esili mais ko privé bana na été au privé bana 10 ans bana bazo ba victime yo mwasi oyo yo 10 ans au privé tata bata mona bana été na otia musapi na nko 10 ans ozandoki ngala bengi ondoki na tangi komba mutute mwasi nyoso oyo na kati ya UK awa apimela mobali na bana à partir ya lelo na bengi ondoki nga Nicole so za besoin na nga ya ko lukanga na ko expliquer pourquoi na bengi ondoki maître Blaise Beko alobi bongo mama ko sangisa ba sentiment ya libala ya bolingo na makamba bana te bana bazobi mama victime bana bakomi ba voyou bana bakomi ben poli pona nini bino ba parents bana mutu batinda bino bobenga bana mokilité tango zela ba sentiment na bino kuna bino mo bolinga bana mokibozo ba responsabilité na bino papa ozo ko s'occuper na bana te maman ozo ko s'occuper na bana te siko bana bako ba beba te eza faute na biso ba parents et comme yo bana bazo landa éducation à longue come on Maggie Kitoko Maggie Love oh na mariage wana leka moto alobi mama longonia abwaki le ba fololo Angèle na lead na ma copine Izé Izé ya trésor lwa Izé trésor leki nanga nazolo bango naza contre basi oyo bapimela bana papa bana bamona papa na bango soko lingi na mobali wate tika ya mona bana na ye atokangi bana wana ndeko mwasi tafia kwa bako mona ka tata na bango okangi bango lelo ba prisonnier na yo e esclave na yo mais lobby ba kotunaka bala poto ba strong na mind baleki batina mayele baza clever yo ko sa likopa na yo na bana yo mama papa na bino azabo tongi ye baka bana papa na bango so bakuta na ye ba ko loba daddy mami atonga rapes papa mama peso ko tongi ba ye papa bozo bebisa bana bo komisa bana banani boyo ke la bana bino mawa bana bazo koma na ebite na bizaleli moko boye eza suite ya ba parents pe olo bateka omona lokoti bizaleli na balabala yo mama otanga ndeko mwasi ozana power wana ya ko overcome esprit eza kata mwana yo nous sommes nés des races de vainqueurs. Nous sommes les enfants de Dieu, la sémence royale d'Abraham. Moi, je suis queen de naissance. Na banga kelo côté. Sauf Nzambe. Sauf Nzambe. Et puis Nzambe na ngai wana, il est le roi des rois. Amen. Ngana za queen from above. Oya simbi Nzambe. Omoni élévation nanga et outi pa Nzambe. So il a bina bête ba témoignage nanga preuve à vie nanga bolela. Mais le on sepela. J'ai 45 ans, mais na kitoko. Pona nini bon Nzambe za kati nanga. Kitoko nanga za ya kati nangai. Mutea malamu nanga, boboto nangai, respect nanga na batu. Yango ezoko bim, sezo reflecter libanda. Nazande naza. Olinga ngate, yonde mtoroyeba. Mena oyebisa yo mama. Tika ko kanga bana. So kaboino na mobile na yo, kaboino na mwasi na yo. Tika na otonga ye. Tika na ofinga ye. Lobano malamu na ye. Lokola petit sœur nga mamita. Na yebi ko landanga na sidi kuna ba mbote bele. Bolugay maka. Badada, bo landanga. Blandi bo landanga mo sa papa Alphonse, apesi no ba mbote. Botika biloko wana, botiko bebisa besfi ya bana. Ba Nicole. Mobala koti hôpital. Aya kotala bana, to andoki ya mwasi yo, lingo doksa mobali mutu. Stroke oyo lingo tinda mobala wana bela na tindeli yango na in the name of Jesus Christ yo bela stroke wana c'est comme ça autant ninge salaka. Mobali azo souffrir, azui. Lobande mobali wana asalaki yo mabe. Mais balobi pardon, notre vie est basée sur le pardon, boss. Ah oui. Mais besoin de ça. Le pardon est une force qui libère. Boss, oui, maman. Bah c'est belé bakenda en église Hey, tika na yo. Akabona pena mbali na ye mais a souhaiter mbali wana liwa. Ba prière bongo Nzamba yo kana yango te. Ozo ke pe église ta Bible, o Bible obino otanga ko, Bible lobi, mambo tamba. Mami botamba, moi ça passait pesa bango ba verset biblique.
batanga tala Bible lobi so oza un problème na ndeko na okende ko bongisa avant ko tia bonga mabonza l'église. Va vers ton frère. Ba passer ba mona pasi, a passer ko si ba mona pasi. Côté abino tata batu, bazoteya l'onction. Ole bolanda bizale na bango babi la foi ça veut dire ce qu'on attend c'est la parole de Dieu. La parole c'est la vie. La parole de Dieu c'est lokola maya komela. Tant ozo kaliloba ezokota kat na yo ezo transformer yo. Mais le banzambe c'est la power of transformation. Na loba sute mama loba. Papa tika na loba. Loba. Ko kata te tika na loba. Loba mama. Eza bongo. Loba ba futela biso ba mbongo po mama avandawa ata 3 heures du temps yo za na énergie ngala yebi. Ya makasi des fois te. Ba Carlos Masamba ba Ige Motiaka ba Magi Kitoko na ba José Kitoko donc bo pesa mbongo po mama alekaka mama niata bango na yebi ke na France ba Hollande na papa bokilo na nga gimbungi papa bokilo yo yebiti bongo nazu message nani wana message Pasi Matone mama Pasi Matone lobi mama ndenge lobi wana ezali bongo moi si ya ndeko nanga Matone Kimbangu donc Pasi Matone apesi yo mbote obosani petite sœur na petite sœur na petite sœur na yo petite sœur na yo oyo azo sambela bi vie bo prier pour nanga évangéliste Cathy du ciel Christelle Christelle Hamilton Kings donc na évité portable commis ba message eleki bo limbisa so na tani message na ote vraiment message phone est bloqué maman continue phone est bloqué na konika message à maman Pasi Matone awa nazo continue yo landa ngai ozomona na Afrique du Sud ba landa ngai petit frère na ngai yoka makambo ona zoloba na obeta CT Crispin Bompaka na obeta CT Laurent Liongo na obeta CT Jean-Pierre Tchenda na obeta CT ya JPX na obeta CT eza bongo papa tosala nini tosambela nzambe nini po mabala bato ba yoka po nazo comprendre te ba maman mususu ayaki libala azalaki yemoko abebisi libala na ina ba comportement tant mobali ako bima libanda si makomi ko kende ko luka ba passer nkosi ba bondelaka papa nazu zo libala te papa Yesu sungai akomi ko sala ba jeune akomi ko la na libumu na se pour na ko luka libala mais abosani ke libala ezaki ya ye azalaki parti unique parti état. Papa, la foi c'est une révélation, c'est que je dis batebele babala kana loyenge abalile kana loyenge kaka wa avwe momi ayibile bizalelite ta papa bobala mwasi pona bizaleli mo pe bote ko sa nango okobala pe mwasi na yo ane pe bongo yo mo pe façonner na marque na yo marque déposer na yo ayo klane yo tala babiloko yango oza mubali na poto ndimi boya ye okoza mubali na Congo député Ozala mwasi na awa na poto ngo boya okoza mwasi na Congo ekomi nini aleki ya poto na mso zaka no mwasa valeur ba respecter yo ke na Congo aussi mo mutu moko boye I don't know bolimbisanga pardon biso so uta na Congo na binanga mabete mais tala kaka quand même faut boza quand même na kilo ya wana basi ngo Congo ba ko mo finga na basi ya poto po bozo komikisa na lower level. Mutu foye ba position na yo. Foye boza nani? Identité na yo. Nzoto basakana na ngote. Réputation mutu basomba ngote. Mutu foza na caractère. Koso pa boule pa pamba te. Yo siko mwasi na kata ndako libala impoli ko finga mobile na yo tala. Na yebisa bino semaine passée soki oza mobali bakopesa ta diliva pamba batindi biso to fongola ligne toko fongola ligne te biso toza koteya totika pe na minute ebele te ligne toko fongola ngo ka journée moko ya fongola ligne bosunga biso bosunga ngai ndeko na bino ba air oyo naza kunga niongo na Olive TV nde nazolobela bino bo naza na niongo mama tika na loba naza na niongo na yo ya salaire no ya semaine passée
Donc, dans un nyongo pe na Olive TV, malgré la lati ba veste bleu oyo, kaf mudio la Willy Church, nyongo ezali, bino ba toza kolanda biso ba JP Meya, nyongo ezali, bo contribuer pour semaine prochaine so bolingo fongo la ligne, bo participer à l'émission oyo, bo fongo la ligne, to ko fongo la na biso, ko fongo les problème te, ya problème mo, ya Fifio, ya dinero, va son, kula, leki nanga kula huna na Paris, bozo la nanga va son depuis Paris. Kanga biso photo ne toza, to lati ba bleu, kanga biso photo. Kangi, okangi, donc tozali wana. Yango nazoloba. Nyata to tika minute muke. Nazoloba ma copine nanga zolanda nga na France kuna Angèle Biongo. Angèle Biongo, famille Biongo, na pesi bango mbote. Ya Kodi Kongolo Biongo, makamba ngo yango bino nde bwana basi na binoti. Bwana mwasi no bozaka bien, boliaka ensemble pour voyager ensemble, bozaka couple moko. Tanga kala kuto mona mama na papa basokola esika moko lelo nani anga solo ala mbali na sia oni ngambali na mukongo sia baswahili oto bazoyoka baswahili na kala baswahili babeka Kongo baswahili bakoma butu ba Kongo bambunza bozali bon nakolo bateke ezo dépendre mutra mtunde akutela na mutuna ye emso na lobiso ozabie ba loba olaksani nango aolaksani nango na oloba makambo eza réalité. C'est réalité. Tu as 5 minutes. Oh, tolo balabino, ngana yakina pona lo bandela ba mama oyo bo privara ba papa ba mona bana bango. Soko boti mobali, oboti na mobali bana, so bo kabwani, tika mobali amona bana na ye. Mobali wana, emso azana besoin a aider bana na ye, apesa bango ata mbongo, argent de poche, asombela bango mwa bilamba, mwa makamba mike yo ozo boya. Ozo juger mutu, nani kuto sololi na yete. Pesa bana chance ba solona papa na bango, po le po koko kufa, papa na récupérer bana na ye, po tango bala na kiboboti bana wana na attestation ya naissance komba papa ezali. Soki pe bana wana bota, na kati ya ndako alibala, otyaka likolongoshi na nganda. Ozorano bazemi libanda okosela tata batu yebisaka etubelaka libela ke papa bana na pimela bango bazaka na bango ya yote kutu ya jomoko boye munke tula likolo moshi na nganda na tsaka likolo mo libanda muke tuba ikongo fioti mais muke mutabandu nduve wozomona eza bongo yango na sabino ngeke mbunza muke mbuza mais muke tuba ikongo fioti tuba mama beto yanke ndinga na munu ve mais muke tuba mama yango na oloba bino basi quand même maman en tout cas on a lobby boyi nanga te na akutukuna te eze émission okolo bana journaliste quand même no nayo ko bali kambo te to yende to mema to mema news to ba makambo ezolekana na kacha mukilio to condamner mutu te mais to condamner bizaleli to condamner bizaleli eza ba démon po eza na deux esprits etambolaka esprit ya nzambe na esprit ya satan deux esprits po opérer na corps ya mutu et lukara toujours corps yango wana bozaka faible l'esprit te faut sixième sens et ça là mama yo mtozo yo kangai so bali mobali na pasteur yo na pasteur bo bando bota bana bino me bana wana ozaka na bango ya tata na bango kene ba délivrer yo zandoki wa mwasi mabe pesa tata wana bana na ye ba makila na ye yo me maika azemi me bana wana ba bana na ye on tozo ba komba papa to yebi pourquoi on a lobby yango so bosela nga likitaka sa prophète I don't care na kuna te na banga ka nzambe me na respecta mutu nyonso otie libaya nga na tie libaya et puis na nga na ba susu boti ko luka numéro téléphone na ngai bo benga nga makama buzoba te nga buzoba chez moi ça ne passe pas tango benga na téléphone faut ça na respect ko luka nga pona buzoba te nga na kola l'éducation finga te yo muto otala nga ndeko mwasi ndeko mobali ko luka nga pona buzoba te pona vanda nga mona ndako nga vanda bima na TV na mona nga bino te bo profiter te bo moni nga na TV bo luka nga ba buzoba poso oyo linga ki kuluna na relaxation ya bien na ko kotelo ki kuluna bo keba na bino na suki wana ndemona se bala nzamba pambola bino bala terre ndemona se wana ezalaki ya biso maman Nicole Tete Queen, Woman of Power. Que demande le peuple? Le peuple demande Nicole Tete Queen et Johnson Keto, la sagesse africaine. Émission les autres sabino kimia na bandako. Tosuki awa, topesi bino longo na ndenge bo. 8 ans na bino na Rolanda biso, Maggie Love na José Love, ba maman na lela bino. Boué, tobetika moi c'est tout. Baba, ya Fosse Kinsona, Maggie Kinsona. Baba, Sylvie Tete, bino banso na Paris. Bijou Tete, bisous leki na ngai.
nazoya Paris Vavason mbote Guilherme Force et certa on est ensemble hein? Salon Carlos nazoya mbika nanga bomba nazoya siko nzamba pambola bino et pasteur nanga pasteur Kosi mbote papa Kosi mama mbongo mbote Tosuki